Hello la famille, bonjour, bonsoir, ça dépend l'air pour yamba vidéo langaï. Ngande kona bino ser na bino Laura Standard TV. Le leçon na même une vidéo yamba kusa. Anaza na kata cuisine, na oui ka cuisine za bureau ya ba mama. Wana bozo mona eza plateau ya biloko o tokolamba lelo na be pisse nyonso tokosala nango. Tokolamba nango ba biloko. Wana bomoni naza na makoso. Makoso ngo boko mwande na kosukola ngo makoso ngo na sukola kyango apo na sukola na vinaigre na tsaka ngo sumuke na moto po salite e mata na bwaki apre na zongse ngo na moto apa makoso toza na ndunde na biso o tobenga ka bite kote biso na kolamba ngo na kota nzombo na ngota ki kishasa na kosala ngo na solo bomoni solo na ngaza congelé to kolamba ngo na mafuta ya mbila. Tolamba la mafuta ulite na mafuta ya mbila wana bozomo na bite kutekona somba kiongo deja sala ki deja 3 jours depuis na somba ki na bosana ki kotsango na frigo bien na congélateur et vende ka na mai ici deja na sukula kiongo bien abo moni ndunda na ngana zokata boko zwa ba parti ndambo o ndeng tozo sala makusa na biso a suko na zotikela bino vidéo na miziki bolanda soki za première fois o tombe na vidéo na ngai ngana za Laura Standard TV bo s'abonner bo like bo commenter bo kina na ngonga wana ya rouge bo fina po bo jara ba notification ya ba vidéo nyonso ona ba na kobanda ko poster asko na tiki bino miziki isa musala nango let go. Thank you.
Thank you.
la famille wana bomoni ndenge na zotia makoso na nga na sane bino mobotela vraiment la famille makoso kono na bien aubergine botela kaka soupe et bima kiki toko bandeko ça vous mentir papa lié bien bana pe babite mama il faut biso to meka biloko oyo ba sepela ki na ngo bien to lié ki ngona semu ya jol la famille soko sepena video na nga bo s'abonner bo liker bo commenter bo soutenir de on a bino lora ba abonner ba mata bo encourager de kona bino e ko sala bien awa suko video na soko mina suka to kutani mokolo mususu na ba video ya ba vlog ya makusa tous les sortes vidéos à la prochaine. Bye bye bye.